po moya makasi obi manga so teleli na moya et a goûté moi so ke leki mbumeza la malamu te bato basala ba pomme so yebisi na bato ba raisin oh ane oyo moi teleme leki mingi banzete produire te ba yebisi makambo. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce qu'il y a yon zete ezobota mbuma ou bien ezobota mbuma te mbuma on azolobela nazoloba no mbongo na yo te soko zofuta mbongo église to zofuta te parce que bamusutu kuta engagement bazo pe bazo kokisa mote mais ba on bazo kokisa nzamba pambo na bango mais nani nalobela makambo ya mbuma ya mbongo na yo te nazolobela makambo ya mbuma ya ndaku na yo te soki odie saka basani na nzambe to bandeko na yo nazoloba te makambo ya mbuma o ba bijou na yo to bilamba na yo te nazoloba ba mbuma ya molimo soko za mwana na nzambe ezosenga na yo oboteka mbuma molimo du matin au soir parce que Yesu soka ye akuti yo mbuma ezate ekozalelo pasi ekozalelo yo pasi mais mbuma po ebota ezosenga na yo ozala bisika mbula ezobeta Samarie nzale kotaki po mbula ezalaki te pendant 3 ans mais mukolo maloba na nzambe ekita mbula ebeta mukolo wana nzala pe esilaki soki lelo ozosimba eloko nzambe alaka yo te eza parce que kati na yo mbula ezobeta te. Est-ce que ça n'a mutu azana posa mbule beta na vie na ye? Est-ce que ezana mutu azana besoin mbula ebeta na vie na ye na tuna? Ele me obi ezana mutu mususu ane pre mbula ebeta la ye. Na adimi na mbula ebeta me epolisa yete. Mbula beta poto que de classe était avant de l'année nanda. Alléluia. Mbula ebeta me epolisa ngaite. Mbule beta me epolisanga ite baza ebele na église bazoya me mbule zokoka ko polisa bango te me mbule ko yako luka yo kote yo zate obata bino na sanda ku mbule yaka ka soka ko pola soka ka te yo ne fomi bimisa esika mbule zo kitela et omitiki e polisio ne obotimo nga pe nazala posa mbula ebeta na vie na nga na pola na kati ya mbula obi kopola na kati ya mbula eza nini nasi makambo tozoteya nasi nalobi ke toprépare yango te donc ndenge nga molimo azomemela biso tozokende kaka ti esika kotsukisela biso nauti koloba awa kopola na mbula eza nini mutu oyo andimi apoli mbula epolisi ye eza mutu oyo tozo compare to tozo tiaye na cadre mutu oyo azana Jésus-Christ comme Seigneur. Sauveur te Seigneur nano Seigneur juste Seigneur Yesu so azan kolo na yo donc tema koza ya kopola eza Yesu ko mutu azoyeba nini ya kosala. Même bandeke baza susu na tante baya kododa yo parce que aussi au poli goût ya vivre esili na mokili oyo basentiment ya mokili oyo ekufi oyo mosusu bakalinga ngai balianga nguba te bakokali kosusu te sentiment nyonso esili siko ekomi tala ebembe soki elali soki lali atakutu o tata wana lobi nakende kozwa bacertificat ya bato ya batema nakomi kuna nakekuta bapapa moko boye baye kosalisa foto ya camarade na bango moko akufi natali foto natali bogard oyo akufi namitali na milobeli enza otali ndenge alati sikoyo na bandi kokompare sikoyo na mateyi oyo tozoloba lelo eske bilamba sikoyo azolata na nkulu na ye ou bien bilamba oyo azolata oyo bazokunda ye nango eza bato bazoponela ye mutu oyo andimi
abanda kolatisa ye, mutu oza na bomoi abanda kosukola ye, mutu oza na bomoi abanda kobongisa ye. Tosala nzambe eza bongo, parce que mutu oza na bomoi c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ba oyo mususu bazalaka na bomoi bakufa, basekwa te, bazala se ya nkunda, mais ezala moko kaka oyo aza vivant. Bible lobi il vit éternellement. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Tangu yo okufi na kata liloba, tangu yo opoli, ndebisika Yesu atelemi, abandi ko latisa ye lamba ya sika. Elamba o Yesu akolatisa ye kozala elamba ya nkembo. Bible lobi okolata elamba ya nkembo. Mokolo yo okomitika Yesu apolisa yo. Okomitika liloba na Nzambe mbula epolisa yo. Mokolo wana nde bakolatisa ye elamba ya nkembo. Elamba oyo yo lataka oyo lingaka ekotaka te na jour wana. Po mutu mosusu pa kosepela ta mosusu na elamba wana anango besoin kosimile wana banda olata to comme tozala ne taille moko botikela ngo ngai tata mwasi pa ye abino maputa ne wana nyonso ezozala pa na ngai bana mpe baye no ngai nazalaki taille moko na papa ubie na bomba ngo mokolo papa kokola mokolo na kokola na kobanda olata bilamba papa na nga tika oui wana eza bato ya mokili bakoma owelela biloko na yo parce que foti na bango te yo ezosenga na yo olata elamba mosusu elamba oyo kolata yango nde eza admis na feti wana yango nde baza nango posa eza n'importe quelle tenue te kokota na feti ya lola balobi eza elamba ya nkembo nde moto kokota na feti ya lola soki oza na tenue wana te okokota te bafeti ya mokili ekosa bato bakendaka o costume balobi costume balobi bato nyonso balata noir et blanc omona mosusu alati ne bleu blanc akoti mais blanc comme eza sombre bandimi mais kuna eza teni ya nkembo olinga te moya kotriche eza te na mutu oyo kolata teni wana eza mutu oyo amitiki liloba na Nzambe esala nini epolisa ye liloba na Nzambe epolisa nga na lula ekobo liloba na Nzambe tango ekiteli nga mwana lata susu ekobo eza te na lula koyiba moye koyiba evanda susu kati na nga eza te parce que komi bakoma ponela nga siko koponela lelo bakoloba na nga lelo kolala te okoveye na bato fin du soir nake kaka Yesu moto atindi nakende bona sani nakei kaka lelo nakolala te lelo nakotanga kaka Bible nasala nini Nzambe mutu alingi nasala nini okomi lokola argile na maboko ya potier oyo potier eza Yesu Masia yo omitiki moye odiskite susu eza te bien-aimé. Le problème na yo eza nini soki mbuma ezobota te kati na yo parce que yo ozoningana ninga so bayimba pesa o forme ya nzete manga nga manga te nga manga te o nini nga omwe nga okutozoba osala nga manga sende yo te mutu okosenga eza Yesu nde mutu azolukela yo position ya mwana omoni batu ebele a cause ya komilukela baposition na bango na esika ya kotika Yesu Masia akamba bango bake se retrouver na mabala oyo ezalaki ya bango te libala na ye te akekaka koti kaka oh voici cette fois-ci l'os de maison ntango tokovérifie boye mokuwa wana eza ya ye te alléluia bien-aimé soki oke kozwa tibia na place ya mopanzi okosouffrir po tibia ekosimba te ezalaka mopanzi ya mokuwa mopanzi na français babenga wana kaka kote kaka bon kote soki eza place à kote kaka moto okota mokuwa oyo ezalaka wakoma na onde non avant bras loboko mais mokuwa wana na bana classe oyo bino botanga bosekanga nga na français wa boloba bon problème eza te tozwi tibia alléluia soki bazwi tibia bazwi batia awa eske ekosimba ekosimba te wana ozomona kimia eza te soki bolali yo mponi olalalelaka boye salo olalelaka boye lobi olaleli ndenge ye alobaki no boye te nalobaki sotanga lokolo bango boye ekomi problème sur problème parce que otikaki te bapesa
yo forme oyo nzamba lingi otika kite o retrouver l'os de tes os yo oke koluka les os des autres personnes mukuwa wana eza ya yo te ndenge ni kosimba harmonie eza te nzambe aza na posa ngai na yo tobota mbuma mais po tobota mbuma tomitika mbula esala nini epolisa biso mbula epolisa ngai na yo soki mbula epolisi ngai na yo ekopesa biso forme ya ndenge ya bato mokili te ekopesa biso forme ya nzambe forme oyo nzambe alingeli mpo na ngai forme oyo nzambe asalela plan na ye na lola ke mutu oyo po akota na lola fo azala na forme ya boye bien-aimé dans le Seigneur à part Yesu Masia eza suna mutu mosusu te oyo auta lola oyo akokoya kobetelo masolo ya boye oh na lola kuna ezalaka boye basalaka boye na ntango so balamuki basalaka boye osukoli basali o boye te loba okufaki osekui wana eza par rapport à vision na yo okemona kuna mais mutu oyo avivra makambo wana ayebi yango mpenza ndenge lekelaka eza Yesu Masia Satana tolobaki yango la fois dernier ke ye mpe ayebaka parce que lelo soki akombataka biso eza par rapport à makambo ayebi oyo ezalaka kuna ayebi ke eza telema makambo kitoko azoko éviter siko moto mosusu akende kovivre yango parce que ye babengani ye na nkembo yango makambo ezalaki ya bien ye babengani ye yango so ayokake yo okende kuna yango azalaka jaloux na yo mais abomba mpe sekre yango aboya kobeta masolo yango wana akosaka bato ono ngai nde motu naza nzambe wana bango bakosaka te Satana nde moto ayaka kokosa mais moto ayebi bosolo ayebi vi yango mpe aye koetale vi wana eza Jésus-Christ de Nazareth siko Jésus-Christ nde motu apesi forme ya bato oyo bakozala kuna Yesu alobi bato oyo bakozala kuna baekobiste bakozala te babiyibi bakozala te bato na milangwa bakozala te bato un peu du vin pour l'estomac bakozala te bato apéritif bakozala te oyo bafumeur du chanvre bakozala te oyo bato oyo yoso ya ndenge nini bato basusi te makambo oyo mabe wana oyo yebi Yesu alobi bato wana bakokota te po okota kuna parce que yo aussi omibandelaka déjà na un peu du vin après okoti ekomi nango non un peu du vin lisusu te comme apéritif pour na petit problème eza te mais sikoyo Yesu alobi comme ekomi na étape oyo banda sikoyo kose sanctifie banda kose sanctifie soki obandi kose sanctifie otiki makambo wana nde okomi na accès ya kofanda na kati ya feti wana nde okomi na accès na ville wana nde okomi na accès ya kozala na milieu ya bato oyo nzambe azozela na lola oyo ozwi okoma oyebisa nzambe akomprendre yo kuna eza makambo teke nzambe akomprendre ngai non nga paster nakoko comprendre facilement parce que naza humain preuve ane ke ngai soko oyeli ngai o nasalaki boye nazongisaki boye naokelo nano mawa na exhorte oyo na biso bo omoni oza mutu omoni mais eloko osali eza mabe luka bomisana nzambe mais epa na nzambe na jour wana ntango wana eza lisusu te konégocie ce qui est mal eza mal oyo eza malamu etikali malamu alobi soki oza tantôt chaud tantôt froid oyo oza tiède akovomir yo onga azala na katikati te jour wana bato ya katikati baza te eza question ya pour ou contre oui ou non alléluia est-ce que eza na bato balingi vraiment ke mbula epolisa bango parce que nzambe koma bandeli biso na makambo oyo automatiquement namoni ke eza ebele fo tolobela na makambo oyo mbula fo ya kopolisa bato alléluia à partir ya semaine prochaine tokoti na baenseignement sur le chemin de l'élévation. Élévation à ma belleté, on a de l'élévation par rapport au royaume des cieux. Et si Manango sont aussi ici, tu continues à enseignement sur disciple là. Quand on repose à la disciple, Yesu Masia.
La fois dernière, moi léger, trop léger, trop léger, trop léger. C'est trop moi. Moi, c'était malin, marteau. Moi, marteau, malin. Mais pour moi, la soirée, je hey, yo, papa méchant. Pour la papa méchant, moi, la botte à sika, n'a pas pardon. Faut qu'on l'aigne la moi, la malembe. Donc, par rapport à l'éducation, par rapport à l'âge, tout ce qui est dans l'âge, l'église, tout ce qui est dans l'âge. Les Marango, pour côté à Sikoyo, na enseignement sire, qui est dans l'enseignement. Alors, il y a le chemin de l'élévation après disciple-là. Après disciple-là, pour côté à sous l'enseignement, mon sous voilà, les tombés, à Sikoyo, c'était dans ma bataille, mon lit, mon sang. Alléluia. On a retenu sur l'ordre et la discipline dans l'église. On a retenu ordre et discipline. Pour l'église, l'élo et bébé Sami, parce qu'il n'y a plus de l'ordre, il n'y a plus de la discipline. Dès qu'il y a l'ordre et la discipline, et côté là, la maman Zambé, pour tous à l'agréable dans l'ordre. Amen. Marambo oyo ma bénédiction ma belé to ko zuango e belé mais Bible no bina biso à quoi est bon pour l'homme azwani oswana na mokola sukar zonga bokonisa likolo. Alléluia. À partir déjà chemin de l'élévation tous préparé pour to kota na marambo wana. Tant to comme na disciple là pour ne to comprendre nani aza disciple ya Yesu Masia. Et disciple à Yesu Masia misala na eza ndenge nini vie na eza na ndenge nini. Parce que Tommy Ben a un chrétien, mais un vrai chrétien face à la disciple à Jésus. Et quand vous avez disciple à Jésus, il y a une vie, une fausse à la langue. Et ça, Makambo Oyo, et qui me sarabatu, mon sous Ndawa Nzambe, et toi, on a choisi pour Nzambe, en ligne de tout le bango, photo le bango. Bato bakima Ndawa Nzambe, ça, bato, on a tout comprendre, ah, il y a Kimi, bossé que. Quand on a l'embité, d'abord il m'a boulé ça et polisaïe. Mon doigt il m'a polisaïe. Attends ma bête ma théologie parce que ah oh pendant le pasteur n'a penza vendre la qui. Problème exact ça pour tout bongo. Là c'est que la bongo pasteur a vendre la penza. Et ça pasteur était benzambe. Alingi que maloba wana eza la penza droit na motema na ngai pour ngai na sala nini na changer na comme utile na table ya roi. Alléluia. Tokangi misuna biso to telemi poto bondela.